9 ans après liwana ye musique ya Pascal Emmanuel Sinamoyi Tabu oyo ayebanaki mingi na kombo ya Tabulei Rochero ezali ko continuer ko bercer ba moure ya bonne musique. Bande ko batala maze na lineti ye leki ya mopati bi maze ale kami bali mitema mikobeta ho mwana ya mama ite maze bande ko batala maze na lineti ye leki ya sharufa ye maze ale kami bali mitema mikobeta ye mwana ya mama ite mama. Né le 13 novembre 1940 na Bagata na province ya Kwilu, pe décédé le 30 novembre 2013 na Bruxelles. Rochero Tabulei abanaki ko composé vers l'année 1950 azalaki parrain mythique ya groupe musical congolais Zaiko Langa Langa na création nango le 24 décembre 1969. Il faudrait pas rappeler les sous que cours ya même année Rochero Tabulei a recruté groupe ya ba danseurs pe ba danseur oyo amemaki na Paris po na concert na ye na Olympia. Nommé na 2005 lokola vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa na ancien président ya RDC Joseph Kabila Kabange, Rochero Tabulei akotikalaka à jamais gravé na mitema ya ba Congolais. Na bota na sepela kaka mpasi ya mokili esali kotikala mokolo na kokufa. Mokolo na kokufa ngai motu ya mbongo nakanisa falanga mingi oyo natiki nakanisa lopango na bakaminyo nakanisa bana anga natinda na poto mama mokolo na kokufa.